Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na jouir responsabilité mon néné na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ma pepe congolais vérité tobo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino ba ebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na sengo mingi mpona ko présenter bino ba émission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo basango nini tobombeli bino bandeko babolingo. Lelo tobombeli bino basango ya Richard Lumumba oyo etali bongo association na ye na kombo ya FNK. Bandeko babolingo tango nyonso tango topesaka bino basango tolobaka na bino ete kofungola monoko mpona koloba ete ozali na bolingo ya Congo ezali malamu. Koganga na balabala mpona koloba ete yo nde ozali na bolingo ya Congo ezali malamu. Kobima na balabala mpona kolakisa na mokili ete yo nde olingi Congo koleka bato nyonso na mokili ezali malamu. Pe koderange baninga oyo bazali kosala baaktivite na bango koteka ba DVD na bango ba makambo ndenge na ndenge mpona kokende kopanza babiloko na bango mpona kolakisa ete yo nde ozali na bolingo ya Congo ezali malamu. Me sikoyo tokotalisa tango bato mosusu balingaka balakisa na mokili ete bango nde balingi Congo par la force koblige bato po ete bato baloba ete non ya solo bino bato bolingi Congo babeteli bino maboko. Me sikoyo tokolinga tolakisa na mokili kolinga Congo ekoki kozala na lolenge nini. Eske po moto alinga Congo il faut kende na nsima ndako ameme benda bima bapake mpe abanda kokanela bato mpona koloba ete bango nde moto bateki mboka wana nde azali na bolingo ya Congo point d'interrogation. Mpona moto aloba ete alingi Congo il faut akende abanda kosala makelele na balabala asimbi parlophone azali koloba ete Congo na ngai boye Congo boye wana nde azali na bolingo ya Congo point d'interrogation. Bandeko babolingo lelo bato mosusu bakomi kolinga ko apprendre na bakongolais lelo ete bango nde balingi Congo bango nde soki bango te Congo ekomarshe te soki bango te bapeple bakovivre lisusu na kati ya Congo te soki bango te pasi na pasi. Me tokoyebisa bino eloko moko bandeko mpona koloba ete ozali na bolingo ya mboka esukaka kaka na maloba te il faut ete osalaka mpe bamisala ezali kolakisa ete olingi mboka na yo. Par exemple bandeko tomonaka bamalien bato mingi okomona soki oke na Paris okomona ete surtout na ete okomona ndenge bamalien batekisaka bamasangu banini na balabala baza kotekisa bato bazali koseka surtout bakongolais baza koseka etala bato oyo baza kozwa potongo neti kaka mboka baza kotekisa bamasangu baza bakongolais baza koseka bango baza koseka me
soko landi na se ya lisolo ya koteka ba masangu wana ndenge batekaka na ba biloko ya mike mike ndenge tomona ka bango na Paris ba zali na association na bango mobimba oyo chaque mois ba pesaka moi quelque chose après na ane ba kangisi mbongo wana ba tindi yango na bamboka na bango pona kotala na bakwe nini esika batu bazali na pasi oyo mai ekoki kokoma te bazali kosala ba misala po ete ba komisela bato wana mai na bakwe oyo esika mai ezali pasi me batikalaka koloba te ke wana eza musala ya gouvernement gouvernement sala yango me basalaka pona kolekisa bolingo ya mboka na bango mingi de tango baseka ba West African awa eh tala ndenge bazali tala bango tina te ba arriere moko boye me bozali koseka bango bino bosukeli kaka na systeme ya osombi mwa pantalon na yo osombi mwa cravate na yo olati ozwi parfum tie ale yo ana ozako tambola na mwa cigarette na yo nde omoni ete vie esukeli kaka wana me alors ko yaki na poto ozoye bateke tozali na mingi ya kosala bandeko ba bolingo soki na lobi boye pona nini na kopesa exemple na lingi ete lelo emission lelo bolanda yango mpenza na bokebi tomonaka ba opoza congolais na biso awa ndenge nini basalaka makelele ndenge nini balobaka na oyo etali makambo ya mboka na biso me okomona bazali kosala makelele bazali kosala makelele me suka na yango ntango kolandela okomona makelele wana basalaka ekendeke kaka kokweya na ba intérêt na bango personnel mpe balingaka nde koutilize bato lelo oyo bato mingi bakanisaka ete ngai mama ozali mpe ekipi na biso mobimba ya radio zumel mil tozali bato oyo tolingi kongo te ndeko komikosa te kokanisa teke soki yo omesana kobima na balabala omesana kosala makelele nde wana olobi ete olingi kongo kokendaka kobetaka bato nde olobi ete wana olingi kongo te wana ezali bolingo ya kongo te lelo oyo bato mosusu bazali koloba ete mama ozali papa roger boye bino bozali bato mabe bolingi mboka te bato bazali kokufa na kongo bozali kotala bozali koseka ndeko nani ayebisi yo ke biso ndenge tozali wana tolingi mboka te bino bokanisi bato bazali kokufa na kongo nde biso tozali na esengo me lelo makelele oyo bozali kosala boyebaka teke bato lelo bazali kokufa na kongo na este ebandaka ntango bapapa na bino bazalaka na bokonzi kuna na kongo na ntango ya mobutu bino bokanisi ete lisolo oyo babandi koboma bato na este ebandi kaka ntango kabila lepere ayaki mpona kolakisa ete boyebi mpe histoire ya kongo te yango na bozali kotatabana se kotatabana me nakoyebisa bino mpo ete ava nakota nano na lisolo ya monsieur richard lumumba mpona eloko ya monene oyo alingi kokende kosala na congo ebongi nano nameka koeclaircir na bato mosusu mpona bato oyo bazali kokanisa ete biso nde tozali banguna ya congo biso nde tozali koseka bato oyo bazali kokufa na congo mai orke bango nde bazali baignorant bandeko bino boyebaka ke mokolo oyo abiarima na kufaki president ya rwanda mokolo babomaka ye quelques jours après barwandais oyo ya bawutu bakoti na congo na baarmema na bango nyonso bakoti nango na kati ya congo alors ke bato soki bozali kokende refuge na mboka ya bato bokoki komema baarmema te bandeko bakota na armema nyonso ya rwanda na kati ya congo kuna na est bandeko bakotaka groupe ya bato ebele ntango bakoti bamosusu bakomaki kose dirige na kote ya sud bamosusu bakomaki kose dirige bakote neti ya nord bakotaki ebele eloko nini eyaki kosala ntango bakoti bakoti na desordre mbala moko bandeko babandi koterorize bakongolo bazalaki na bavillage na bango soki bakomi na village moko basepeli kovanda wana bandeko baterorize bato babomi meme basalaki sa face ya kosakana te mai ntango wana mobutu na ngwanda bazalaki na ane nini 94 donc 94 baboma bato na ndenge ya kosakana te na ntango wana bato boza komona baza koganga lelo ekongo mboka na biso ekongo boye na ntango wana bango bazalaka bana ya bango mpe bazalaka bakonzi lokola babandaka kolia lokola babandaka komela oyo ndenge balobaka ete lokola biftek ezalaka na maboko na bango wana nde bavandaki nie bakangi misu
ba Rwanda na ba Hutu ba bomo bato na ndenge ya kosakana te. Eh, na tango wana tomoni teke bato bazako ganga lelo ba yebisaki ba papa na bango na tango wana bana ya. Eh papa, ndenge nini bozako tika boye bandeko na biso kuna na ese bazako okufa. Rien, wana silence total. Ngwanda na mobutu bazako sala tout point de information wana. Eh komba na matoyi ya ba peple te na Congo mobimba. Batu ya este ba mwona ki pasi bandeko. Botu na bato ba yebi ba masolo na kote ya este. Bako bete la bino ba masolo nga na zago yebi sabino. Ponto yebi sabino ete. Bato ba mwona bazago lo bazago kufa na este. Ba bandaka go kufa depi kan. Tango lelo bazali ko lo ba ete. Tango ya mobutu ni makamba bo ete mwona kaya ngote. Me wane zali bo zoba. Po ete zali ko laksape bo yebi iswa ya kongote. Tala. Mondele tango bino bo salaka ba makambo nye subo lo baka. Mondela seka kabino ndenge ya kosakana te. Mondela lo baka ite tala bato bazako sala makelele pwete. Mwa ba istuaro ya mike mike ba opozan kongole bazaliko kosa bango ya wande bazaliko kanisa ya solo. Bandeko. Na zongi siko sima mwa mokepo na lo ba ite. Mingi ba opozan kongole bazaliko luka ba entere na bango. Bandeko. Na kola kisabino hipokrizi ya bato pe bazali bato ya lokuta. Baza pe na bezo ya kushanje kongote. Ba zali pe na besoin ko changer Congo te lokuta na bango bandeko. Pona nini na lobi boy? Bo mona ki ndenge Tshisekedi aganga ka awa tango za ko sala ba tourner na ye. Bato ba melaki lisusu maite. Ko ganga ko lobaganga ndenge nini ba violer. Ba mama na biso kuna na Congo. Aza ko sala makelele bandeko. Kendenge ba viole ba mama na biso na Congo. Bo mona ki yango. Me, lelo oyo bandeko ye moko na mwasi na ye. Mwasi na ye azali na ONG ya mobimba. ONG wana azuela kayango ba dona kombo ya ba peple kongole. Pwete bato mingi ba ye bagate, bato mingi soko bandiko lo ba verite ya boye. E loko le azali kombo ya Tshisekedi. Ate, to tika makambo wana te. Makambo ya botika makambo wana te. Il faut sikoto banda kolakisa. Le lenge bato wana bazali ndenge nini bazali ko manipule ba peple. Mwasi ya Tshisekedi azali na ONG mobimba. Oya zuela kayango ba dona kombo ya ba peple. Meme ba famo viole. Oyo bazali na ese. Ba doye yaka. Ba mbongwe yaka. Ba zwa kayango me. Totika lango mwona te mwasi ya Tshisekedi azali evo. Bandeko. Ba uti ko kende lobi lobi ya na ese. Bo mwona kikaka ndenge Tshisekedi azako lo balikambo ya ba famo viole. Ba mama na biso bazali ko mwona pasi. Me akzui ya vyo ake ti na ese. Ako mikuna na ese bandeko. Loko le zalaki entere na ye. Asale lika ke entere na ye. Me kota la eta ya pamba. Ko lo batar ke ba mama o bazali viole. Toke ndate to tala bango. Tope sa bango mbote. E kwe ko zalata na sinye ya consolation. Rie bandeko. Pona ko yebi sabino ete bandeko. Moto nyoso to azali ko sala makelele. O azali ko loba na kombo ya Congo. Angai leader bo. Ndeko azali ko bazali kaka ko luka ba intere na bango personnel. Yanga na bandeko. Ata bato ndenge ba lobaka ita. Biso to lobaka pona Joseph Kabila malame. Bandeko. Na sepe la gamingi na president Joseph Kabila po ete. Asala ka makelele te. A lobaka lobaka te me. Ba ate mona naka. Lelo o mwe bandeko. Mboka na biso wana po kende liboso. Ezali kaka Tshisekedi tende moto ako ya po ete. Soka beti loboko na aberti nzete loko la baton magique. Nde makambo nyoso e changer. Non! Ye moko azali wana ete a yebi ete mboka na biso position. Mboka na biso ezali tache moko difficile. Me po mwona ete azali moto ya lokuta manipulateur. Azali koko sa peple ete. Nga iso gina zui. Kongole nyoso to akomi bien makambo e changer. Me bandeko. Ifo zala kaka zoba po kanisa na makambo ya boye. Balma kutu balma tango babundi tango bauti ko sisa ba guerre na bango. Balma esenga ki bango tan pwete batonga mboka banani batongi mboka oyo ezalaki basi yango na mona ka ete basi lelo en Allemagne bazwa moi privilège moko boye moi se zana moi pouvoir moko boye en Allemagne na ndenge ya kosakana te tango batongi mboka ezwa ki tan ba français tango ba guerre wana eleki na mboka na bango po batonga France. Ils ont quitté, mais bien nous avons un pays développé. Il faut battre la gamme. Bamituna, yaba makambo et les kaki. Le col bosa batumoko boyaka na potoa, idée na bine fsukalika na château rouge, na matonge, yango le monnaie de bosa linga go fungula paix esprité. Pona kotonga mboka, ba français,
ezali kaka te ke tango ba français ba zumbo kana bango tango ba guerre sili balobi mbala moko les français changer mbala moko changer non ba zo ki ta ba bunda ki makasi ba tongi France na ndenge ya bitumba na ndenge ya makasi ndenge moko pe na balma les lo soki bozali ko sepela na France bozali ko sepela na Allemagne parce que ezali ba mboka moko oyete ba peuple ba tongi yango na motoki nyoso mais les lo yo tala ndenge ba opposant congolais na biso bazali ko linga kokosa biso. Okomona na ba discours na bango bazali koloba soki Tshisekedi azwi bokonzi pe tenyo so komi bien pe Congo a échangé mais non bandeko mais non nga naza koyebisa bino bandeko ata lelo soki bapesi Tshisekedi bokonzi bokomona ite tango kokoma wana ina ne deux ans passé bokomona ba discours ekomi ya kochange mani mboka na biso ndenge ezalaki eza kosenga tante la bwe wana ba makambo mosusu ba kobanda kokosa kosa bandeko. Mingi bazali ko yeba teke mboka po etongama il faut congolais le suto pesa na mayele malembe malembe to tonga malembe malembe to ko banda ko kende malembe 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 mais lelo bazali to bazali ko linga ko talisa bandeko soki Tshisekedi da zumbo konzi nde changement ekoti ezali pasi pe mawa bandeko na ko yebi sabino siko na ko laksa bino siko ke bolingo ya Congo okoki ko monisa yango na lolenge nini. Bolingo ya Congo ezali kaka te telemi liboso ya bato ya mboka na biso ndenge ezali boye na kokomisa yango un pays de droit bato babeteli yo maboko nde balobi oyo boye te bandeko wana nyonso to ezali kaka badiscours bandeko bose erapelaka na ntango ya deuxième république tozali bato oyo tomona bakimona meso kaka na badiscours oyo tokeba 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 bandeko soki nalobi boye ezali mpona nini. Na lobi bongo pona na koti sabino siko na kati ya realite ya masolo ya lelo na o etali Monsieur Richard Lumumba na association na ye ya FNK. Bandeko, toko laki sabino siko ndenge nini moto koki ko linga kozala na bolingo ya mboka na ye Congo. Kozala na bolingo ya mboka Congo koki ko suka kaka na ba discours milayi milayi te. Ya kobimisa ka bato na balabala pona koloba ete bokende komenase bato ya parti boete bolingo ya Congo okoki pe kosala yango sa meme osala makelele na silence nyonso tu bato pe bamoni ete non ozali mpenza na bolingo ya mboka par exemple bandeko ndeko Richard Lumumba oyo azali bongo representant ya parti FNK alingi kokende après ba élection pour être aponi akende après ba élection pour être après ba élection makambo nyonso tout comme calme gouvernement jui et vendi déjà et commis en place ba makambo nyonso vendi pe Monsieur Richard Lumumba akokende na Congo alingi kokende ko pesa ba don ya ba livre ya 4000 livres oyo azali na yango awa pe ya ba chaise roulant ya bana mike oyo akomema yango kuna na est ya Congo pe akokende kopesa badon wana na baekole nyonso surtout balivre akokende kopesa yango na baekole ya Congo ba college boboto baekole mosusu pe akokende susu kopesa balivre mosusu na université ya Congo po ete ezali 4000 livres oyo apensaki alobi ete mboka na biso tokosuka kaka na ndenge ya maloba te mboka ezali kokufa bapoliticien to baopposant congolais oyo bazali koya kaka na badiscours badiscours mais pepe azali na besoin azali dans le besoin po ete akokaka kosurvivre po ete makambo ekende liboso mais baopposant congolais mingi bazali koya kosukisa kaka bamasolo na bango na badiscours pe okomona ete ntango bazali kopesa badiscours na bango suka na yango kaka bazali koexploite kaka ba diaspora congolaise po ete babimisaka mbongo bapesa bango ezali malamu te ezali malamu te boza koloba ete boza na bolingo ya Congo boza na bolingo ya peuple kaka bango moko baopozana bazali koexploite peuple mais bamingi bazali kolela pongi bazali koyeba te bazali kotire bango mbongo kaka na masolo ya lokuta ya bopesa boye mpona tokosala boye bopesa bambongo ezali kokota na bakonti na bango bakomisi yango business na bango mais mingi mokolo bakokomprendre yango bandeko ekozala trop tard na bonzi mokolo wana bakobanda koloba ete ntango mosusu ngai mama rozali mpe na kozala te papa roger mpe akozala te mpe koloba mama moko boye abandaka koloba
wana tango mosu barchive etikali kaka na internet bozali kolanda bozali tango mosu super bozala na sina kufa na ngai tozali lisusu na mokilite me bana na biso bakobanda kaka koyoka biso ndenge nini ba makambo oyo biso tolobaka pe babandi ko se rendre compte na emission moko boya radio zumel 1000 balobaka boye balobaka boye pe bakomi kolanda ba mate apo na baye bandenge nini bakotambola bandeko mais c'est Richard Lumumba ayaki kotala lobi non tokosukisa lit na biso kaka na ndenge ya maloba te pe na ndenge teke ya kosalaka ba makambo po ete bato bamona biso nde tolingi Congo mais alobi ete il faut kolakisa ete tolingi Congo pe na ba acte yango monsieur Richard Lumumba na nzela ya association na ye FNK basili kosangisa ba biloko oyo ekoti na ete balingi bakende kopesa don kuna na RDC 4000 livres bazali na yango mpona kopesa yango na ba école primaire pe na ba université pe na ba humanité pe bazali lisusu na ba chaise roulant ya bana mike oyo bakokende kopesa bana kuna na ese oyo bakanisi ete ezali malamu po mboka na biso ba peuple bazali dans les besoins mais bato mingi bazali kosala kaka makelele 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 alors que na minute o peuple azali dans les besoins lelo bato mingi oyo ekomi ete soki elingi osala likambo na Congo okomona ete ye elingi osala bokuna na Congo eceque wana eza mosala na yo eza ya gouvernement oui eza mosala na yo te ezali ya gouvernement ndenge bomesana koloba mais ntango kotala bato wana bazali koloba ete eza mosala na yo te eza ya gouvernement okomona ete bazalaka baministre na Congo bazalaka bana ya oyo na ntango ya deuxième république mais soki otali malamu lelo bakomi badonneur de leçon mpona koloba ete wana eza mosala na yo te eza ya gouvernement mais bango batata na bango ntango basalaki na gouvernement na ntango ya mobutu mpona nini bamakambo wana basalaka yango te lelo nde bakomi koyeba ete mosala oyo okoki kosala te mpo eza ya gouvernement mais bino batata na bino moko bana ntango bozalaka na bokonzi na ntango ya deuxième république makambo bino bokoma koloba lelo ete wana eza mosala ya gouvernement mais gouvernement yango ya ntango ya deuxième république mpona nini bosalaka bamakambo yango te oyo lelo ekomi ete moto yabokosala ata mosu azwi likanisa ya bibon nakenda ata koyede bato kota ekingasani ye elingi okende koyede bato kota ekingasani oyebi teke ezali mosala ya gouvernement mais mosala ya gouvernement bino ntango bozalaki na ntango ya deuxième république mpona nini mosala yango ya gouvernement oyo boza koloba mosala ya gouvernement bosalaka yango te bino boza koyeba te bandeko mpo ete moto mpo bakosa ye loba azali mwana moko abotamia na poto ayebi histoire ya mboka te bandeko na ntango ya deuxième république modele bato oyo baniokolaka bapeuple bazali kutu bato oyo te bakoki lelo kobanda koloba mpona kopesa bato baconseil lelo mingi bakanisi ete lokola bakimia na poto pasi ya poto lelo bandeko ngai nasepelaka bamobukise bamona pasi ya mokili ndenge ezalaka mpo ete bango bayebaka te bandimaka teke bapeple basufaka bango bakanisaki ye kaka ete bapeple bazali bato oyo ale ifaut kosala bango neporte kwa ndenge babande kosala biso na ntango ya deuxième république bazwi meme kombo bapesa bapeple ke babete na moto moko abandaki kosala na port ya matadi azwi kombo abilatisi le roi de bete donc azalaki neti ye roi ya bapeuple yango na tozali koyebisa bino bandeko makambo oyo bato ya deuxième république basala bango bakoki kozwa biso lokola bazoba te epui bakonsei oyo nyonso bopesaka avant ya kopesa bakonsei na bato oyo lelo bayaki koluka vi na bapote na bango mpona koloba mboka na biso bomboka efale nanu bino moko na ntango ya deuxième république bosala yango lokola bosala yango te botika makelele bozali bato ya lokuta bamiyibi bozali kolinga koutilize bato mpo ete bato wana baluka bakende kosopa bamakila na bino bango mpo ete bino bokende lisusu bozonga bosasa lisusu ndenge ezalaka tala kutu bozali nano awa makambo bozali kosala koniokola peuple ebongo soki bozwi bokonzi ekozala ndenge nini wana ekozala ete moto akoloba te moto akokosola te moto akoningana te yango ete nzambe pakangeli bino bizibeli me ba oyo bazali kokanisa ete mboka na biso wana tokozwa yango kaka na ndenge ya maloba te ezali bongo te yango na bomoni ete ndeko Richard Lumumba na kati ya association na ye ya FNK aye koloba ete
koloba ete bolingo ya Congo, bolingo ya Congo e kosuka kaka na malobate pe na misala yango bazali toujours ko pesa exemple na bato babengi bango pe ba combata pona koleksa bango ete tala exemple wana e koki kosuka kaka na malobate e koki kosuka kaka teke bokei na libanda bobeti bato ou bien bosali n'importe quoi te bolingo ya Congo okolakisa yango pe na misala yango monsieur Richard Lumumba abandi kolakisa yango na misala pona kolakisa pe na bakomba ta mosusu ndenge nini tokoki kosala po ete peuple na biso azala malamu pe mboka na biso kende liboso po ete po Congo ezala malamu moto nyonso tu il faut apporter une pierre po ete mboka ekende liboso yango bandeko ba bolingo sans plus tarder nakotika papa botamba kuna na régie tiela biso ba image totala ndenge nini monsieur Richard Lumumba azali kobongisa babiloko nyonso oyo akomema yango ya kokende kopesa badon kuna na Congo balivre ba makambo nyonso monsieur Richard Lumumba azali kozela après ba election kokende na Congo po ete apesa badon na nyonso wana nyonso to ezali ete azali kolakisa bakombata nzela nini bakoki kolanda ezali kaka tege botikali kaka na systeme ya kokende kofinga bato na balabala kobeta bato na ba short na bango bazali kotekisa kopekisaka ba musicien babeta miziki te ba makambo ndenge na ndenge mais pona kolakisa ete bolingo ya Congo il faut kosala yango na misala soki kutu tozali komona monsieur Richard Lumumba auti kobota makaka lobi lobi po ete amene lit ya parti politique to ya association na ye azali kosala bado ya boye ebongo siko bomi tuna bato ya bapiaka mboka bangwanda bato nyonso bayibaka mboka ya Congo babombi yango na babanka o lelo bakomaka koutilize bato ya mboka na biso tokende tobotola me mpona nini ntango bagangaka kombo ya bafeme viole basalelaka bango mpe badon te po ete bangwanda wana babima na bambongo ya bakongo bamilliare na bamilliare oyo na libanda ya mboka mpona nini balobaka ta teke bandeko tala exemple na biso yango oyo tosombi bakisi bie tosali contener ekei mpona epaiya bafeme viole mais soko otali na ba page ya basite internet na bango okomona kaka bakoma koutilize bakombo ya bamama wana kotia bafoto ya bafeme viole na banimero na bango ya konte bato ya mama bazali kopesa bambongo bazali kozwa bambongo wana bazali kolia mpo na kolakisa bino ete mitema mabe ya baopposan congolais oyo bazali na yango tshisekedi ake na est awa mwasi na ye azali na association mobimba ya ong mais amemeli bamama wana ata savo ya pamba te ata kokende kotala bango kopesa bango mbote na ndenge ya consolation jamais mais botala tshisekedi lokola alukaka bainteret na ye akendeki kotala Jean Pierre Bemba na prison alors que Jean Pierre Bemba bazali bato moko baparticipa na likambo baviole mpe na kote ya est bato bayebaka te oyo basoldat na ye ntango azalaka mpe kote ya est basala mpe baviole mais bato balingaka kolobela yango te bandeko aza koparveni kokende kotala Jean Pierre Bemba mpo ayebi ete ezali bainteret na ye bandeko eza na babiloko mosusu oko oza kotalako okomona ete batshisekedi oyo bazali bato ya lokuta balingi Congo te balingi mpe pepe congolais te bazali kokosa bazali nde koluka bainteret na bango personnel lokola aza moto ya stratégie akoma nde koutilize kombo ya peuple mais nzambe ya kokonfondre ye bandeko oyo babolingo na kosenga sikoyo na papa botamba kuna na régie tiela biso baimage ya monsieur Richard Lumumba totala ndenge nini monsieur Richard Lumumba azali komibongisa mpona badon oyo bakokende kopesa na baekole ya kuna na Congo balivre ezali plus de ezali 4000 livres mpe bachaise roulant oyo bakomema yango bachaise roulant oyo bakomema yango kuna na na nini na est ya Congo mpona bana mike oyo bazali na baproblème bazali kotambola bien te bahandikape mpe bamakambo ndenge na ndenge oyo akokende kosala na Congo papa botamba tiela biso baimage mpo totala ndenge nini ntango moto azali koloba azali na bolingo ya Congo azali mpe kolakisa yango na misala na ye baimage s'il vous plaît papa botamba bandeko babolingo bino moko bozali komona mpe bozali kolanda na babilili ndenge nini monsieur Richard Lumumba azali kotalisa bino ba biloko oyo asili kobongisa mpo ete amema yango kuna na Congo balivre ba ordinateur ba chaise roulante mpona
ba na ya mike oyo bazali kuna na est oyo bazali na ba problème ya kotambola oyo ba bengi bongo ba handicapé physique yango ete bandeko botala bino moko oyo nde ezali kolakisa ete moto avandi na poto me azali na susi ya mboka pe azali na bolingo ya mboka pe bozali komona bino moko ndenge nini babiloko oyo ndenge ezali kobongisa mapo ete ekende na Congo bandeko toyeba pe mingi oyo bazalaki na baassociation to bazali na baassociation na bango ana poto bazwaka badon na kombo ya bakongolais mais ntango bazwaka babiloko wana okomona bakomi nango na Congo ekomi ya bango moko personnel ou bien afungoli magasin akomi koteka yango ou bien asali eloko moko boye mpona ete azwi kaka mwa bamiete akei abwaki yango quelque part mais oyo nyonso tu bado mindele bapesaka ya ebele ebele ye azwi yango abombi yango bolingo ya mboka ilfo emonanaka nde boye bolingo ya mboka ekosuka kaka te na ndenge ya kofinga bato ya kobetaka bato ya kolakisa ete bino nde bozali soki ba tarzan to ba samson oyo boyebi kobeta bato te tala bolingo ya mboka moto azali na bolingo ya mboka mpe azali kopense na peuple na ye yangoyo bino bozali kokanisa ete koganga koloba kaka ye tolingi mboka makelele kosala nde wana ezali bolingo ya mboka te wana ezali bolingo ya mboka te bolingo ya mboka ezali mpe ifo kolakisa yango na bamisala tala kutu bino na bino awa bozali na babolingo te bakangi rex kazadi awa bakangi rex kazadi avokat akomi kobeta batour mpona koluka kaka mbongo ya pamba mbongo ezali te bato mosusu bazali na bambongo me bakangi motema mai ntango rex abandaki kozala na bino lisanga kobunda na bino ah mon frère rex ah boyeboye mai lelo oyo moto ata moko apense na ye te ngwanda oyo angwanda oyo amesala koluka bana ya bato oyo na poto lelo bakoma bato oyo bakoma lokola bakom bata na ye ngwanda abimisi mbongo te mpo alukela rex kazadi avokat mpona nini mpo ete roger bongos azali moto oyo akoma kotravaille mpona ngwanda ngwanda akoma kotinda ye mpo ete abanda kosangisa bato mpona kuna na paris mpona basalelaka ye mai lelo oyo bakangi rex kazad bomoni bandeko tozalaka mayele yangana tolobi boye bandeko tala ba evre ya kitoko oyo monsieur richard lumumba azali kosala yango nde ezali kolakisa ete moto azali na bolingo ya mboka bolingo ya mboka bakolakisaka yango na kati mpe na misala mpe moto oyo avandi ya na poto bandeko nakoyebisa bino boye ntango bosalaka makelele bolobaka ete a biso badiaspora biso bato totindaka bambongo na Congo a bayaki kosala bilan ya ane mobimba ndenge totindaka mbongo na Congo eleki budget ya Congo mai bandeko ezali malamu mpona kosevante mai siko bobanda komituna estceque ndenge ntango tolobaka ete na mboka na biso a baproblème boye bamikakatano ezali mpona nini na mbongo wana ndenge totinda tokoki kosangisa yango te totindi mpe mpo ete ndenge bamalien na baekolo mosusu basalaka malgré bosekaka bamalien bosekaka ba west africain bolobi ete bazali bato ya salite bozwa koseka bango mai makambo bango basalaka eza kolakisa ete bango bazali mayele mingi koleka biso bakongolais mpo ete mali azali awa azali koteka nguba na ye bino bozali koseka mai mbongo wana azali kokangisa azali kokende kotia na association bakei nango na west afrique batongi baza kotonga mwa moke moke na bamboka na bango mai bino bokoma kaka awa makelele makelele soki ekomi likambo ete tosangisa tosala mpona bapeuple ate wana eza likambo ya gouvernement wana eza likambo ya mpona koloba wana eza likambo ya gouvernement nde mbangu mai bino ntango bozalaka na Congo ntango bokambaka mboka panda 32 ans totikala komona te makambo oyo bokoma koloba lelo wana eza mpona gouvernement totikala komona te esika bino bosalaka yango alors ke bino kutu nde bobomi mboka lisusu koboma bino kutu bozali bato boloba te bino kutu bozali bato bosalaka makelele te bino ndenge bozali ya bovanda kaka kimia botalaka ndenge nini bato bazali kosala ba evre kuna na Congo mpo ete bosalaki eloko te yango ete bandeko babolingo tozali kofelicite ba acte ya richard lumumba ndenge nini bozali komona bino moko na babilili ndenge nini richard lumumba azali kolakisa
ete alingi mboka na ekongo yangona na moma oyo na kotika bino bandeko bolanda na babili botela ndenge nini monsieur Richard Lumumba azali kobongisa babiloko ya malamu pona lobi lobi ekende na kongo na nzela ya association na ye FNK pona kolakisa ete moto alingi kongo nde alakisaka yango pe na misala botela ebongo sima tozongela ba masolo na biso s'il vous plaît énormément donc tozo senga zabino bo sunga biso pona kotinda yango na mboka voilà il y a même ba fauteuil pona bureau qui sont là et les ordi hein na tobini se ordi ça c'est les fauteuils pour bureau onyo sezali ba fourniture eza kokeni na mboka Bandeko babolingo bouti kolanda bino moko Richard Lumumba ndenge nini auti ko présenter babiloko oyo azali ko bongisa après ba élection ye moko azali ko mema yango na mboka pe kotika mosusu na Kinshasa pe mosusu ezali azali ko mema yango na est ya Congo pona kokende ko pesa kolakisa ete moto ezali na bolingo ya Congo esukela kaka na maloba ebele bele te bolingo ya Congo balakisaka yango te kobandi kokende na Bruxelles kokota na ba magasin ya bato kobeta bandeko na yo kongole mpona koloba ete bozali kotekisa ba miziki ya mboka na biso kobotola kosala ba makambo ndenge na ndenge te bolingo ya Congo ifo kolakisaka yango mpe na ba misala ba evre yango nde ezali kolakisa ete moto oyo azali solo na bolingo ya Congo tozali komona ndenge nini ba opposant congolais ebele bazali komanipule biso awa kaka na kombo ya peuple kaka na kombo ete bango bazali na bolingo ya Congo ndeko nalobaka yango ntango nyonso po Congo ebonga Congo ekende liboso ezali mwana nyonso tu ya Congo il faut apporter une pierre na mboka na biso peko pesa na mayele po ete mboka ekende liboso mboka ekokende liboso nde soki bozali kaka kotanga kombo ya moto ubie Tshisekedi nde bolobi ete mboka ekei liboso te wana bozali komikosa bandeko oyo ndenge bomonaka ete bozupe moto yango Tshisekedi botye wana lobi lobi ekomeli bino ba explication omoni mboka na biso ekufaki panda mingi eza kosenga tamba makambo ebele ebele me siko mpona Joseph Kabila soki olobi likambo ya ta mpona bango te tan wapi asali deja 10 ans bakomi kotangela yeme ba mikolo me ntango bango bakokoma wana koyoka mboka na biso ekufaki ifo tozwa nanu tambani toyebi bango bazali na bango bato ya lokuta soki kutu moto depuis asala na epoke ya Mobutu bandeko ti lelo atikali ete kotyela bato ya kabeyaka mwanga ata bamai te atikali ata kotongela bango ata bahopito te kuna na kabeyaka mwanga ebongo nde boyebisa biso moto ya boye nde eloko nini azali ko miracle nini azali kopromettre na bapeuple congolais po ye akomi kaka un pays de droit oui c'est normal un pays de droit un pays de droit maza koyeba teke congo esekoma un pays de droit depuis kala mais ye aza korever mais un pays de droit oyo aza koloba un pays de droit po abanda koya kosinele biso lisusu bapapier abanda kopandre bato abanda kotya bapesa bamibeko na ye ndenge nini bakobanda koboma bato toyebi yango malamu bandeko peuple congolais ndenge tozalaka na kati ya nzungu oyo ndenge bakangaka biso elamba ya mwindu na miso soki Tshisekedi azali kokanisa ete biso bakongolais tozali kaka bato wana oyo ayebaka azali komikosa mbala oyo miso esi efungwami mpe tozali kokontinue kaka mpona kofungola mpe bato mosusu miso ezali nanu ya kokangama bayeba ba opposant congolais na biso baje nini bazali kobeta oyo bazali kosala bapeuple merci mingi mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba bandeko babolingo na nyonso tu oyo mama Rosalie auti koloba bino moko bouti kolanda mpe bouti koyoka bolingo ya Congo ezali bolingo oyo okoki kolakisa yango mpe na maloba okoki mpe kolakisa yango na misala elingi koloba te ndeko soki obimi na libanda obandi koganga moto kebimi yo awa na poto mpona koganga Congo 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 wana nde olobi ete olakisi bolingo ya Congo
tomona bato ebele babimisa motoki awa pona makambo ya Congo meme na tangu ya deuxième république na tangu ya ex Zaïre bato ebele oyo babwakaka ngunda awa ba nani ba congolais ebele oyo babwakaka ngunda awa oyo babanda koloba mboka na biso boye mboka na biso bo basalaka makelele me lelo pe ebele bazali kuna na Congo bakoma ba ministre me maloba nyonso to babandaka koloba awa na poto ba evre ezali komona na te bazali ebele bazali ebele yangana ndeko makambo nyonso bato balobaka awa il faut pas kotenaka konti na yango mpenza a 100% problème ezali kaka ete congolais nyonso azala conscient Congo ezali mboka na biso tosangana toyeba eloko nini tokosala po ete topesana na mayele totonga mboka na biso Congo ekotongama kaka te to Congo ekokoma un petit paradis te soki bozali kotia makanisi na bino kaka na moto moko a Tshisekedi a soki bavote Tshisekedi Congo echange te Congo ezali mpe na besoin ya un plus na yo bino moko bomoni ndenge nini bato yango ya Tshisekedi babandaki deja balokuta tosala ba émission a soki bozali bato mayele bolanda bomonaka mokolo mosusu mubake Mubaka leka epa ya wechi. Mubaka za ko parveni ko lobani ni ke Tshiseke de promettre na ba Congolais nyo soka zui bo konzi. Diaspora nyo soka ko pesa e partia ma bele po etonga. Ndako na ye na Congo esika nyo suya lingi. Me bandeko. Bo banda siko kotuna. Tozali kombye ba diaspora Congolaise. Tozali ba, to, na libanda mboka toza kombye. O lelo ke ba promesi ya boye bandeko. Ifo za la ganga zoba po kwa na babiloko ya boye. Il faut se raconter que Zoba po okwa na biloko ya boye. Yana to lobby ete bandeko. Ba opposant congolais mosusu bazali koyela biso kaka ba politique ya ba maloba. Maloba sukali, mais misala ya kokufa emona na kate. Ezali kutu simple bandeko. Soki Tshiseke dazali un bon dirigeant ndenge boza ko kanisa ete Tshiseke dinda ko kambamboka na biso po ekende liboso mais ezali simple boko mona yango ke siko Tshiseke dazali un bon dirigeant te pona nini bandeko soki kutu na parti na ye ya IDPS na parti ya IDPS kaka az baza ko koka ko gere kesi ya IDPS te baza na mbongo te tala kaka parti ya IDPS depuis 80 ti lelo bande ko na lo baka na bino ke parti ya IDPS ezali parti oyo ba sala mbongo na poto awa na ndenge ya kosakana te me bato mingi ntango nga na lobaka bakanisaka neti naza kosala naza kosakana ba sala mbongo bakotisa ba mbongo ya ndenge na ndenge na kesi na bango soki bazalaki bato ya mayele balingaki kutu bazala ba actionnaire na ba société mosusu wana poto ke mbongo na bango ti lelo etunaka me tala kaka lokola bazalaki mal organise batikani lelo bakoma piaka pona koyebisa bino ke pona kolakisa na bino ke Tshiseke di bozali koloba yende moto asimbi avenir ya Congo soki kutu na parti politique na ye moko aza kokoka kogere yango bien te ebongo Congo yango bozali koloba akogere yango pona kaka aza kobetela bino ba basolo ke ya kokomisa Congo un pays de droit yango nde bozali kondima lokola bazali male akomi koloba ete peuple tout d'abord avant tout c'est le peuple wala nyonso tout ba maloba sukali pona koflate azana maloba moko ya lokuta ya koflate bandeko mais ngai nazali koyebisa bino bandeko nazali koyebisa bino ata lelo boza kondima makambo boza toza koloba te ata ndele mokili ekopesa biso raison po ete verite na biso toyebi ete yaka nango kaka malembe malembe mai mokolo ezali peuple ya kotelema lobi a non bato wana bazalaka na raison bandeko Tshiseke ezali koluka ba intérêt na ye bo botala sikoyo abandi deja koyebisa bato kuna na Congo ke ano soki makambo ya baélection esalemi bien te akopesa mot d'ordre oui akopesa mot d'ordre likambo te mais ntango aza koloba akopesa mot d'ordre aza koprepare ke famille na ye nyonso deja baya kovanda na poto ale ye sikoyo apesa bana bato mot d'ordre po ete bana bato bakende kokufa mais ayebaka yango ete makambo oyo azali koloba akokangama alinga linga te wana mpenza ezali mesure deja basi bazwi bakokanga ye oyo balobi kaka soki baélection eleki bapesi ba résultat oyo akosala kaka mobulu na Congo amatakita bakokanga ye mpe ndenge azali wana ayebi yango ayebi yango me ayebaka ete ye ndenge azali wana alingi kose respecte te po
po ete azali ko linga ete batuba respecte mais lokola linga se respecte te moye pe ba pe se pe respect yango ezate parce que ba makambo azali ko sala mawa mingi un père de famille mais tel ba biloko azali ko sala na ye na bana kuluna différence ezate ba kiti sur l'aéroport Andolo au lieu que nanda ko vanda kanga nanda ko pa na yo mais lokola azali ko ezne esprit ki kuluna tala ke iti l'aéroport Andolo po esprit na ezala ki nini ba banda trouble mais nzambe azali ko shukisa azali ko shuki yeso ki ba senga ki ba makila ya batu azali ko mikosa bandeko na ko ebisa bine lisusu eloko moko ko zala na bolingo ya Congo elingi ko lobateke kaka na ba kamera na bino bozali ko senga senga bozali ko somba somba elle bozali ko ena liboso pona ko loba n'importe quoi nde elingo lo bisage bozana bolingo ya Congo bandeko na ko la kisabino nchikoyo soit disant moto moko mi benga ka colonel na kombo ya fofe tata wana zali na poto kuna na Angleterre azako lia ba fruit na ye azako lia ba hamburger na ye azako avandi na famille na ye calme mais na ba kamera na bango kaka bosombi azali ko ya pona ko pesa ka ba mo dobe ya ko lo ba bandeko mais tango ba kadogo ba yaki bandeko ba pakata ba kimambangu to mona ka tate sika te ba lakisa ka te bango ne ba ba soldat ya solo ndenge ba lo bakaite makila na biso pona ekolo to ko wa pona ekolo ba sa ko ganga yango kaka na 8000 km mais sikoyo e komi moment o to ko tala ite bino ne ba soldat o bino bozali ko lo baite makila na bino pona ekolo mais bazalia wa kusala kaka makelele après avoir dangi agangi ganga ganga lobi na caméra le yona benda na pembe na sombi moi bière na emeli allié moi hamburger na ou bien les moi semoule na mama na moi na la mbélié allez bateau chiko ye azango tinda ba kende kende ba kufaga ya vandia o azango mi benga pe colonel tala bo vanda ka botika makelele po ete tangu ba kadogo ba yaki bo pakata mbangu bo sala eloko malunga te botika makelele bozali mibali te bozali basi boza ko linga nini bato na Congo ba sale la bino po ete sima bino boya bolo ba nini obo bozali mibali te bozali basi okomona pe moto telemi aza ko loba makaboka nisi ya na tala mobali ya jamais bozali basi soki bolingi to ndima bino bosala ba œuvre sociale ndenge toza komona tala monsieur Richard Lumumba tala ndenge azali kokende kopesa ba don na mboka alakisi ye kazali na bolingo ya Congo bino bokanisi bolingo ya Congo bino bozali koganga ganga kosala makelele liboso ya bakamera nde wana nde elakisi bolingo ya Congo alors ke boza kolakisa ete ki voyu te na bino mpenza ezali komonana babandi bakriminel bandeko na kolakisa bino lisusu na mwana mobali moko babengaka soki emeka bangu bandeko tolobaka ete azalaka na ba masangu na minoko lobata monsieur Mbula Matari yazana ba masangu na minoko obiso to lobaka ite ba lolemu na ba minu ele ki minene yangana te malobe bi maga biente bandeko ake ko lete la batu mwa ba bikoti moko ndire ba nzungwa madeso ya o ba ba yakala ya ba nzu ba nzungwa ba madeso ba bana ko lambela ba soldat madeso na kanseta alati yango paza ko loba bandeko bandeko soko talie na mawana soni azape ko loba na linete alati ah bandeko pona ni bozo ko miyo kisa soni boyeko bandeko mwana mobali oyo emeka bangu il est prêt à consacrer te bandeko ayebi pa même ko koma makambo to zeb sabine zali jete o zali ba scorpion noir na biso ba information ba pesa biso ba makamba ebi ayebi pa même ko koma ndenge bozo mona ne emeka bangu ayebi ta ko koma te soki pesi emeka bangu papier na big bazali emeka bangu na oyo babengaka General Ngando bayebi kokomate bayebi kokomate bandeko yango na moni kaka bamakelelo baza kosala baza na poto wa olie ba aprendre bayekola nanu ndenge ya kokokoma bayebi kokomate bandeko balobi surtout General oyo babengaka soki General Ngando ye kutu soki bolingi bo olingi mpenza okomba ennemi na numero 1 kosala erreur te ou bien soki oza na livre moko lobo General Ngando tangelanga nanu makambo bakomia bandeko bokomona ndenge bokokamatana alors bango bazali kokanisa ete koganga koloba liboso ya bakamera nde yana elakisi ete bango nde bazali na bolingo ya Congo non bolingo ya Congo yango tozali komona makambo oyo Richard Lumumba azali kosala azali kopense na Congo azali kopense mpe na bato bazali na pasi kuna na este
tant que ndenge tolobi bomona ki bino moko ndenge tu sais que de qui na STL ba mama oya betela ka bango tangwa oya lia bambongo na bango oya lia ka baba lia ka bambongo na bango o mo si na yepe na ONG na yepe zango continue ko zo bambongo na kombo ya ba femme violée ba kay kuna na STL ata ba savo ya pamba. Attends, quand tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as consolation. Tu sais que tu as dit que mais as dit que tu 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 as consoler. Ah! Ok, pour consoler Jean-Pierre Bemba. Et bon, ma maman a violé, ma maman a violé, ma maman. Donc, quand tu as dit que tu as dit consoler, tu as dit que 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 tu vous avez mon avis sur les bazoba, mais moi et Bakayete, attends, soyez pour ma caméra, vous allez organiser ça et ça l'île Saki. Moi et Bakayete, voyez à Radio Zoumel 1000, mon gongo à Radio Zoumel 1000, et qu'on kende, qu'on kango la batte belle paix, et qu'on talise à batte belle, et si gagne ni l'opouta la bune et déjà batte belle, moi et Bakayete, bah si bah comprendre paix belle, bah l'ingé les sous-cons à la misère qui combattante, pour ma monnaie et de bureau bah opposant comme les vous allez batte à l'opouta. Belé le loba yoko comprenne te jiseke na zali monte lokuta a partir ya ba message to zali ko pesa pe na zali ko senga ete nzambe merci po ete tango nyosu na nzela ya maloba na biso na pe mo yo pesi biso po ete to lobaka ba to ba bandi ko comprenne ki e jiseke di wa mulumba yango na tango bandeko na ko tike la bino bota la bato ba zali ko se prétendre ete bango ba lingi Congo o ba zali ko distraire peuple o ba zali ko lia ba semoule ba vimbisi ba mabumu mosusu ala tie ko tondire nzungu ya madesu ya o ba soda ba bandaka ko lamba na kanseta aya telemeli ba tupona ko lakisa ba doete yenda lingi Congo pa zali ko loba probleme zali te bozo ko sala makelele ya 8000 km te bisaka bino soki bokanisa ka ete Joseph Kabila zali mwasi azali ngoto bobo bokende na Congo oke ndeko lakisaite bozali mibali ya solo. Me bongo mwona pe surprise oyo ya kitoko babombe libino. Bande kona tango oyo. Na kosenga na papa botamba. Chela biso ba image. Totela bato oyo bazali kolo baite bazali na bolingo ya Kongo. Bazali kosala ba makambo ba benga kayongo ma ngungu ya ntaba. Makelele makelele meba evo zali komona na te. Me tala lelo. Meshe Richard Lumumba. Akomi kwa senye ba opposant toba opposant congolais na ba combattant ndenge nini moto ko iko l'excité azali na bolingo ya mboka na ye bande ko ba bolingo botela sikoyo ba comédien toba aventurier oyo bazali ko sala ba bozo ba ana poto o bazali ko kanzete bangonde balingi Congo mais bazali ko yeba teke Congo ba lo la kisaite olingi Congo elingi ko zalaka ka teke aujourd'hui moi caméra na yo sombaki na mo cher topo yibaki yango na magasin oyo bandiko loba na liboso lobi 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 osali makele le pesima ale bato balobi te ya solo tela bato balingi Congo te oyo bozali ko sele zan ezali ki banditisme education ni boko pesa na bana na bino ezali pas pe mawa papa botamba ba image s'il vous plaît la kisa biso ba comédien oyo bazali ko sala ba makambu pe ko bele la makila na biso pona ekolo a 8000 km batu ya lokuta miyibi s'il vous plaît papa botamba bandeko bana mboka ba congolais na kombo ya état major général ya armée révolutionnaire congolais o ebengami Arc Mapinga en ma qualité de chef d'état major général ya Arc Mapinga na ye ko s'adresser na bino bande ko na biso ba compagnon d'armes o baza na République démocratique du Congo pe na bande ko na biso ba policiers toyebi ete période oyo toza ko traverser ezali période moko très déterminante po ya mboka na biso République démocratique du Congo. Ezali période oyo ensemble toko réécrit histoire ya mboka na biso. Chers compagnons d'armes, toyebi ete bozalaki bien formé na ba école minene ya poto pe ya mboka. Toyebi ete vous êtes mal utilisé. Nayango biso bandeko na bino toye koyebisa bino ete
esengeli bo tourner ba canon na bino epai ya banguna na bino botika ko tourner ba canon na bino epai ya population congolaise avant tozala ba militaire ba policier nous avons été des civils na lopoto pe na mosala na biso ya mapinga balobaka un ordre mal donné ne s'exécute pas. Tosengi na bino botika kotosa mibeko ya mabe oyo banguna ya peuple baza kopesa bino po bo masakre bandeko na bino. Bolanda ndakisa ya ba mercenaire oyo batondi na mboka te, bolanda ndakisa ya ba milice étranger oyo etondi na mboka te oyo baza koboma bandeko na biso. Chers compagnons d'armes, rappelez-vous na serment na ndaye oyo tokataki. Tolobaki ete makila na biso pona ekolo, makila na biso pona peuple. Tokoa pona ekolo, tokoa pona peuple. Armée mission na yango toyebi ezali ya ko défendre intégrité pe souveraineté ya mboka. Armée ezali wana po na ko assurer protection ya ba institution légalement établie, protection ya peuple. Armée ezali po assurer la dissuasion. Armée ezali po ya ko éviter à ce que monguna akoka kokota na mboka te. Armée ezali te po ya koboma peuple, po ya koboma population. Sokoto oyo tolati ezali bandeko na biso ba civil nde ba sombela kabiso na ba taxe oyo ba futaka. Jamais, jamais ba munition oyo et somba maka na misolo ya peuple congolais, on ne peut pas utiliser ces munitions, ces armes contre le peuple congolais. Bandeko ba policier, rappelez-vous na mission na bino ya MODP et la kisi maintien de l'ordre et de la discipline populaire. Mission nabino ezali koboma peuple te. Mission nabino ezali nde ko protéger peuple. Botosa mibeko ya banguna ya peuple te. Na yango biso bandeko nabino otoza libanda toyebi ba souffrance o bozali na yango. Solde eza kofuta mate, ba kazerne ezalite, pasi na pasi, pendant que les mercenaires étrangers, la milice étrangère, baza ko vivre malamu ko le kabino. Je ne peux rien vous dire au sujet ya maso elekanaki na base ya Kitona. Mission na bango ezalaki ba exterminer biso. Boyebi bandeko na biso ya mapinga, bandeko na biso ba policier oyo bakufaki na Kitona. Boyebi e mission ana eza ko continuer tilelo. Alors na sengi na bino bandeko na ngai, botosa mibeko ya ba ennemi ya peuple congolais te. À partir d'aujourd'hui, bosala oyo ezali pour la protection du peuple. Topesi longonya na quelques policiers oyo basalaki musala na bango malamu na mukolo ya le 28 novembre 2011 l'ère à Maponami.
Bango basala ki musala toyebi, nous avons des renseignements, nous avons des informations, topesi bango longonya bako bakaka nenge wana. En outre, topesi longonya na peuple congolais pour sa maturité politique. Pour na choix oyo basali ya komema changement na mboka na biso le 28 novembre 2011. Vous avez massivement voté pour le candidat du changement. To pesi bino longonya mingi. Ndenge na lupoto balobi, la voix de Dieu, la voix du peuple plutôt, c'est la voix de Dieu. Ndenge bino peuple souverain. Bosi bozui décision na bino toyebi ete tango ekoki pour la grande délivrance ya mboka na biso Congo ya peuple congolais. Toutefois to sengi na bino bofungola miso bozala vigilant puisque ba dongolo miso nano basilite. Vous apprenez maso oeza kolekana baza kokanga ba bulletin de vote déjà ba kombo ya bato ya banguna ya peuple eza na kati bofungula miso biso bandeko na bino ba combattant ba résistant awa tufungoli miso dénoncer ba irrégularité nyoso wana. Et puis vous les militaires obozana mboka, nous vous demandons de rassembler ba renseignements nyoso ya banguna ya peuple et pas bazali et pas balalaka et pas ba bombi ba bibundeli na bango bo rassembler yango. L'ère consigne eko pesama, l'ère loseba eko beta toyebi oyo tokosala. Peuple congolais toza kozela le 6 décembre po ete to fete victoire na biso pour les changements. Vive le peuple congolais, vive la véritable opposition, vive la résistance congolaise, vive Ak Mapinga et que Dieu bénisse le Congo. Merci. Mbote na bino esika nyoso tu message ekokute na bino ezali wa bino colonel Kamanzango Kabosoka Mosomongolo esma bendeko na kazanga nzungu mwete mwete lumbe lumbe zumbranda toto bweto bwede bwe ayatola message na biso ezali moko moma oyo tozelaki yango esi ekoki. Moma oto zelaki message ya résistance mobimba. Message ya révolution congolaise yango yo esi ekoki. Balobaki na biso tokende na ba élection. Tokeyi na ba élection ba résultat yango toza komona. Ba élection oyo tokendaki ba yebisaki biso ke ezali po na changement. Moto oyo aye na changement ezali bemoko obiso nyoso toto yebi comme étant les patriarches de la révolution congolaise ezali papa Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Bon ngai naza koloba à partir ya Londres
pour un message au Nazari Kotinda, na compte ya diaspora mobimba, pour na bande konyo surtout oyo ba bazali na kati ya mboka na kati na Congo. Message na biso na Angleterre pe na diaspora tolobi boni. Tolobi boy. Le 7 décembre et que la dernier jour ya imposteur Hippolyte Kanambe. Et que ça dernier jour na ye na ba aventure na ye ou ya sali na kata Congo. Na minute o tozali ko lo baboy. Peuple congolais nous surtout et ce qu'on zali et ce qu'un message que kouta yo prendre ba responsabilité na yo et ce qu'un nous surtout zali par tous les moyens défendre mboka nao, défendre ma belé nao, défendre kibomoto nao, défendre ba koko nao, peut défendre avenir ya ba koko nao. Défense wana ezali obligatoire à tout congolais. Tout est qu'à charge et pas à mon tout mon côté. Tout est qu'à charge quand il n'y a pas la politicien. Tout est qu'à charge quand il n'y a pas ma pasteur. Tout est qu'à charge et pas ma militaire. Tout est qu'à charge et pas ma étudiant. Tout à la bisounie surtout liboke. N'est-ce qu'on libère mboka na malam. Bisoua na diaspora. Tout c'est au salimoussala. Tout c'est au consentisé. Population congolaise. Ah, na diaspora. Tout à l'écosela sikoyo. Oya biso, moussala tozali pe koune na kati na bino, le 6 décembre, tozali ko senga moutou nye sotou, abima, a prendre responsabilité na e. So ki lelo to bimite, to sa lelo ko mokote, se ke moutou ko yako luke la biso, liberté a rozala te. Liberté, peuple ye moko ne moutou luka gayango. Par tous les moyens, bo luka liberté wana. Le 6 décembre, fini avec ba histoire ya ba Rwandais na ba occidentaux d'abord quatre mboka na biso buta idée que oni akoya ko sta changement na mboka na biso buza na idée wana te parce qu'ils sont en train de profiter ba yebi mwana ana ba genre ni surtout ba black ba aza osala ba élection oyo ba résultat oyo ko bima na urne. Bolanda yango te. Pe boye ba ke. Soki ba lobika ke. Kanambe a passé. Tozali na système biso na bango. Tozali na bango. Lumbe lumbe te na suka. Mabele na biso faut te défendre yango. Mwana mubali wana. A bomi ba Congolais. Na niveau moko e salakate. Lelo yo. Tozali wolo ba likambwa. 8 millions de personnes. O ba koufi na Congo. Ezali Kanambe. Yena Kagame ya Rwanda. Ne pas aller au bon moment de Gonabiso. Ne pas bomber ma Congolais. Et ça lui camère. Parce qu'il fait partie. N'a qu'à tirer le Kouana. N'a qu'à te bomber ma Kila et Tangina Congo. Camère était troisième personne. N'a Congo président parlement. Tant que bomber qui 8 millions de personnes ma koufé na Congo. Kengo Adondo. Azala qui deuxième personne. N'a Congo président sénat. Tant que 8 millions de personnes ma koufé na Congo. Et puis Kanambe, première personne, comme étant président de la République, 8 millions de personnes, Bakoufi. C'est comme on peut s'aider sous 5 ans. 8 millions de personnes, ça la fois combien. Et puis, à Zata, la sonité, semaine passée, Yemoko a été tiré sur les Congolais. Il y a un portable dans le binouana. Peuple, il y a un peu de pamba, il y a un peu de pamba, il y a un manduki. Yango naza ko loba lelo devant ba militaire congolais nyo surtout o baza bien formé o ba prêter serment na bango ke ba ko servir le Congo naza ko yeb sabino shiko boy ordre mon côté ba pas sabino bo beta masasi sur la population bino pe bo beta yango so muta ko pe sabino ordre na bo balusa be manduki liboso na bo beta yango na population wana. Ba nyesi na bino basa na kati, ba bokilo na bino basa na kati, ba ndeko na bino basa na kati, ba kuzo na bino basa na kati, ou bino basa na devoir ya ko defendre bango. Tozali awa na système moko, ou tozali ko lancer sikoyo, et tozali opération, basa ko sakana na biso mingi. Po, non nous to répondre te, mais Congolais azara très méchant. Bah, mon arabe, c'est pas ma mère, tant que tu tombes au carat, tu as la raté, ma bé.
toko bete nena bango. Mboka na biso ezali okipe. Pourquoi bolingi koyoka te ke mboka na biso ezali okipe? Prenons l'exemple kaka moko. Oh bah tu ko exposer sikoyo. Ba passeport congolais biométrique. Autorité nini oyo aza ko signango. Autorité oyo aza ko signango ezali manifeste. Ezali organisme moko na kati ya nini ya Rwanda, na ministère de l'Intérieur ya Rwanda. Comment expliquer passeport congolais oyo ya biso ba congolais? Autorité wa ko signango euta na Rwanda. C'est pour cela ba fraude douane za mingi. Avant ou un passeport congolais, basa ou zwa nini, basa ou zwa misapi na yo, basa ou zwa ba prenti na yo, et ça ou kene na Rwanda. Donc il y a des Rwandais, ou basa na ba identité na biso. Ou la nye sote sa ba technique. Le lo yo, to koumi na système ou na Congo, et zali kuluna. Et zali même système, ou ba outu, ba touti, ba takana ou ba outu. Ils ont tué leurs frères. La même attraction. Mais ça, c'est quand ils ont coupé le mot en abysso. Et c'est quand Botosali, tout est le manant en ballon. Tobi, fini la récréation. Fini la récréation. Tolingi le souba blague te pour la mokahana. Les communautés internationales, les Aouya, na Congo. Nini ya France ya la kiao. Belekso ya Sarkozy nena le kakiao. Bosi bo mouna Kongole moko na kati apè sa ta directif moko na Amérique. Bosi bo mouna Kongole alobela wote pou na biso ba Kongole ifo ba Amérique bo sa aboui. Congo ezali pays souverain. Ils n'ont aucun droit ya apè sa biso komato marché. Tout élément. Na 1960, tangu tozoki indépendance, mot d'ordre le kaki, mundele nyo soto zé libanda. Pourquoi pas ce temps? Toko, comment toko ko kwaze ba mabogo na biso, na soda, na civil, toko mou loka ba bolole. Ba to bako lou ma biso, tozo ou kanga miso. Pourquoi? Na ba miette, ou ba zé opesa ba kongole, hôpital ezate, hôpital malongue ezate, kelasa malongue ezate, rien que la distraction. Voulons ou pas des grilles de force, le 6 décembre, ce type doit partir, il doit partir. Des grilles de force, quelle que soit ma qualité de bino, quel que soit bino, tout Bogota, il va partir. Ce n'est pas son pays. Je parle comme étant congolais. Je parle comme étant résistant congolais. Et je parle comme étant le fils du Congo. Moutarozo, ça n'a pas besoin de ça. Mais c'est quoi le gaming? N'a pas dans la lobby? Bandeko, babu lingo na banzete, binomoko bo utiko mona oba benga kayango. Ba comédie na ba comédie. Donc ba comédie moko bo bavuna na bona poto, bazako lia ba semoule, bazako mela ba bien mabumwe vimbi. Après ale bazali ko ya ko pesa ba influence na bango na mwa ba caméra na bango ba misusu bazako yiba na ba magasin ba nini. Pona koloba ete, tala biso bo tala biso bo me bandeko. Tozali ko yebisa bino ete ebongi malamu. Boye ba ete bato bazali bato ya lokuta. Tango tozali koloba ete congolais nyoso tu Luka mayele, zwa mayele, po ete toke nekotonga Congo. O nyo se zali ba distraction. Soki bazala ki, bato oyo, bakambaga panda 32 ans, ba sala ke eloko ya malonga te. Kaka ne lelo oyo bagoyako sale eloko ya malonga. Lelo oyo bandeko, bazali koloba ba makambo. Me, tala bango moko nanu bisika bazali bango na bango, so dizan ba kombatan, bo lingwa malonga zate. Rex Kazadi depuis bakangaye mbongo kuti ya kufuta vote ya avocat et komi mobulu ba scorpion noir na biso mokolo mosusu avocat ya Rex Kazadi ayeko senga bango mbongo ezate mbala moko sali
Monsieur Sali a joué à Bendi avocat au pembeni baké basololi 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 na ikote na lobi mais parce qu'on peut nous on a vu sur la télé balobi mais bateau basa ba comédien na ko fou d'avocat mbongo pa mais ané na rente le bagandeko soki ku tu Rex Kazadi o balobi était une des alaki partisans ya ba combattant ba lembanié même ko fou ta ba avocat ko pesa mbongo pa pour avocat ba lembanié. Et bon, yoku tu mouto sala kombote, mon koloba ko kanga yondeko. Et ko salandenge nini, wana koutou histoire na oba golobila yangote. Boye baka yango malamuke, po nala ksabino kaka exana exemple kendeko. Yoso ki bakangio, bako bosa na yopoite, osala ta kombote bandeko. Tala Rex Kazadi, bakanga yenda mwana mobali moko pekaga azalipe kombata. Me, lokola mwana mobali wana, asala kombote, umoni tango balobaga. Likambu ya arrestation na balobelaka kombo ya Rex Kazadi, Rex Kazadi, Rex Kazadi. Mais moi na mobali wana peza ki kombata balobelaka kombo na ete. Yangana pona kotali sabino ndeko. Kolinga komo, elingi kolaksaka kateke. Osala mama kelelo banda koloba. Bandeko bato baza bato ya lokuta. Babandaka depuis 2000. Ah mboka na biso, eh ba rwande bako zomboka na biso. Tokomi na 2001. Ah mbaka rwande bako zomboka na biso 2002, 2003, 2004. Tozaka ka kokende kana diskuwa na barwande bako zomboka, barwande bako zomboka. Pona nini, baza ko materialize diskuwa na na mitu ya batu. Pona nini, batu baka nisa bako zomboka. Meba ndeko po mitu naka. Depi babanda liti, babanda kaka barwande bako zomboka, barwande bako zomboka. Eske bino mbako po kompwena kateke, ezali system de jena bango. Oya ndenge nini ya koluka kokotsa batu na mitu. Ngwanda yeye mutu ya lokuta. Akosa kao ipolitika namba zu foto moka lakisi bino. Bote la papa na Joseph Kabila ipolitika nambi. Toyeko bimisela bino image. Tolobie te bote la motoyo. Ngwanda zako benga ipolitika kanambi. Bote la ye moko na bomo inaye. Apesa ka kombo na ye. Martin Kasongo. Monsieur Martin Kasongo. Ex-colonel. Ministre ya information. Bomoni. Pona koyebi sabino ete, baza ko manipule bino. Baza ko manipule bino. Tala lobilo biyo, ba yeko kosa bato. Bazu moto moko oyete, ba jeka ka bato ya pareko, Ngwanda. Oyo tata, oyo mulopo, ona leona, na bato na ye ya nini. Batindi moto moko na sheni ya bakongole, pona koloba ete muti ya servisi ya seke, a ye na informasyon pona ko pesa bato bandeko. Mesoko landi nenge moto angaza koloba, zako tata bana ba informasyon angaza koloba. On dirait zako kanisango sur place bandeko. Na ba mituna mosusu ba zako tuna ye, azare tana ba yibiano, tana zako kosa na neti koseka. Ahahaha, Stella, ah, ba makambuka ka yalokuta. Bango ba kanisi bako manipule biso ba pepe. Oh ba pe, ba zwaki, efenani, fiti moko boye, ngoye mulu ndana Joseph Kabila ba zako solola. Ba tunye ba bipesa biso yango, akomi ko beta beta munoko. Ba makambu yalokuta bo zako kosa bandeko. Bina bo kanisi ete pepe azali kaka zoba. Bokanisi te biso ba peuple do zaba zuba mais bandeko toza ko ebisa bino boye baka yango te bino ba tozali ko loba ete après les 6 resulta ba ko pesa kongo e ko ningana mais tozali ko zela tozali ko zela tozali ko zela total la soki ti sekedi ba makambo ya za ko loba ke akobimisa peuple tozali ko zela na banzi yende ba ko joye ba ko kende ko tika na kabe ya kamwanga pe ba sali prison na kabe ya kamwanga avant di kuna. La bande dit que nous l'histoire na ye ya kozonga poto a kozonga poto de ba okende ko tiena prison na kabe ya kamwanga po ete mobutu pe a tiaka ye kuna na kabe ya kamwanga parce que ba tumongo baza ko apporter rien baza ko utiliser kaka kombo ya peuple a ke kuna na est o ba femme violée baza ko utiliser kombo ya ba femme violée a memeli bango te lo atako kene ko tala ya pamba me tala ndenga za ko kene ko tala Jean-Pierre Bemba po ete ezalaki makambo na bango ba intérêt ya ko tuna ndenge nini na ko kosala ndenge nini Jean-Pierre Bemba ko ko yebisa e sika nini ba soldat na ye mosusu bazali po ete azwa bango a kende ko tia trouble na Congo me ye ba gaite nzambe ko sukisa ye makila ya ba peuple congolais tu sais que des ango linga atangisa nzambe ya ko sukisa ye. Yango na tango yo tozali ko pesa ba merci ko féliciter ndeko Richard Lumumba pona ndenge nini vraiment azuli kanisi ya malamu azali ko zela ba election si la ba ko kende ko pesa ba don na nzela ya association na FNK ba ko kende ko pesa ba don oyo ya ba livre 4000 livres na ba école pe ba ordinateur na ba chaise roulante na ba biloko mosusu ya mike mike o ba ko mema kuna na Congo pona kolakisa bolingo oyo ya bato bazali na bazali na yango na mboka na bango yango na lobiede bandeko
Soki bato nyonso tout bazali na idée ya komener lit na bango ndenge monsieur Richard Lumumba azali ko sala na bandi ete bato bango tika la souche na ba ignorance te ya ko yaka liboso ya ba caméra pona ko ganga kaka ba bêtise bozoba. Yango tozali ko souhaiter bonne chance na monsieur Richard Lumumba lit na yo ozali ko sala vraiment nzambe apambola yo mema yango na ndenge ya malamu pe to ebete un jour oko kende se liboso pe monsieur Richard Lumumba lo biete ye azali ko préparer politique na ye na ndenge ya malamu pona surtout 2016 pe ete ye akopé sa pe candidature na ye na côté ya présidence pe ete na 2016 yango na bandi ko préparer yango déjà bien avant malembe azali ko ye ba ndenge nini ko sala pe ete lobby a cause la pe candidat na Congo voilà. Alors lokola Richard Lumumba komi ko zongisa ba te belé na nzela ya malamu lokola ba combattant bango ba ligika ba désordre bango bazali ko kanisa ete démocratie nezali désordre bango bazali ko kanisa ete démocratie nezali kende finga bato na balabala démocratie nezali ne kende sika moto azali na shop na ye kende kuna menacer botola ba de ba DVD na ba CD nde wana ba bengi ya wo démocratie ozali komi kosa bozali ko lexatango na bino pamba bota la politique ya Richard Lumumba politique ya malamu pona peuple congolais nyoso oya koki kolanda. Maman Rosalie na zong seli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona ko zong selangai maloba. Merci mingi po ete ndeko Richard Lumumba na elongo na association na ya FNK oyo makambo ya kitoko bako kende ko sala na Congo yango nde eloko tozali kolinga mwana nyoso tu ya Congo a prendre conscience ayeba eloko nini ya ko sala pona mboka na ye. Elingi koloba te kovandika esika moko na mutu na yo ozali komona kaka Tshisekedi me ozali kolekisa ata yo kanisi ata soki bapesi Tshisekedi yango mboka si akozala kaka na besoin ya mwana nyonso tu ya Congo aya kopesa mayele na ye po ete Congo ekende liboso me mingi bazali kozwa Tshisekedi lokola bato magique moko boye ke soki akomi oyo nakaka balobi Tshisekedi president ya Congo mbala moko ale ba autoroute ebimi na Congo ale ba immeuble ebimi na Congo bato nyonso tu na Congo pasi esili ba makambo ndenge na ndenge bazali koyeba teke kata na nzela oyo Joseph Kabila na gouvernement na ye bazali kolanda yango mpe oyo Tshisekedi kaka akolanda eloko ekomi kosala bango soni mpona bamoni ete ndenge lelo changement ekomi na Congo bazali kondima te bandimaki teke Joseph Kabila akoki kosala makambo ya boye na gouvernement na ye ezali nde soni ezali kosala bango. Bandeko, bino moko bomonaki ndenge bato balobaki ete ah non bakobattre Joseph Kabila na ba election mais eloko ekamwisi biso soki boyebi ete bozalaki mpenza bato moko bokobattre Joseph Kabila mpona nini bokomaki kokende bomanipule page ya site internet ya CENI bokomi kotya ba resultat na ndenge na bino na ndenge ya kimoyibi bomoni bozalaki bato moko bosi boyebaki ete bozwi ba échec yango na bokomaki kokosa bandeko moto nyonso to amoni ndenge nini Joseph Kabila asali campagne na ye abattre campagne na ye 5/5 Tshisekedi atamboli ata bamboka nyonso te mais azali koya mpe mpona kosala makelele na ba resultat na bango lokuta bazali koloba ete Tshisekedi boye Tshisekedi boye ndenge ezali yo na bandeko bokanisa teke paster Ngoi Mulunda azali paster oyo abotami kaka lobilobi mpona bino nde ba message na bino bokoya kobangisa ye paster Ngoi Mulunda boyebaka yango ete ntango Afrique du Sud moto eza kopela akenda atraita bamakambo mosusu kuna na Afrique du Sud bandeko oyo ata lider moko congolais akokaki kosala yango te aleka na bamboka mosusu esika bagere ezali asala bamakambo oyo bato mingi basala yango te bino bokanisi bamakambo oyo bino bozali koya koloba liboso ya kamera nde bokobangisa ye na yango bozwi te alors makelele ya nini bozali kosala kaka babozoba makambo bolobaka mpe liboso ya bakamera yango kaka babozoba ezali pasi mingi mpe mawa yango nazali koloba ete bandeko oyo akokanisa ete ngai mama ozali nakoki kobongola ya makanisi na ngai mpona bino bakombata kaka na babozobo ndenge namonaka bandeko bozali komikosa bomoni mpo bomona ete tozali na kati na verite boyebi bato boni oyo deja basi babongoli motema kaka na bainformation oyo biso tozali kopesa mpe bakoma lelo kokomela biso mpona koloba ete ya solo mpenza mama ozali mpe papa Roger bamakambo bolobaka ya solo po ete lelo toye komona ete bakombata bazali kodistraire bato
Nazali pe ko pesa message na ngai na ndeko mwasi oya silaki ko tuna biso numéro ya mama alinga kuna na Congo po ete ya lobi ya monaki message ya mama alinga sali ye mawa na ndenge bato ba menasaki ye ndenge ba bukinda ko na ye pe ndeko merci mingi toko lukela o numéro ya mama alinga pe toko pesa yo yango po ete ndenge olingi osa la geste moko ya malamu po na mama alinga pe toko senga na ba kongole mosusu oya mituna bango ezali ko sala o bazali ko raisonner bien bo moni ndenge ka ya mama alinga eleki oya nyonso kozala touche alingi kosunga mama alinga obengi mama alinga osali siye po ete bo moni ndenge bazali ko sala bato oya nano bazwi mboka te soki bazwi mboka ba, na bandi ete ekozala ete Tshisekedi eza capable ya kosinye ba mikanda ezala ba wera son ba kopandre bango ezala ba Gilbert Piana ba kopandre bango ezala ba Koffi Olomide ba kopandre bango donc pona bango moto oya azali na opinion ya Tshisekedi te na motu na ye donc azali moto ya ko abattre kalaka na politiko bango bazali kolinga komemela biso na Congo oyo balobi ete bango nde ba démocrate mais nzambe ya kokonfondre bino bolinga bolinga te bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandeko tikola na emission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bobande kozela na banzete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete bobutu ezala na bino na bafamile esika bozwani na banzete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokoza na te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na banzete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.